Bakambi ba biyamba bakutani lisusu lelo mpo na koluka eyano na bozangi boyokani na moto akokamba CENI. Na nkasa ya bobengisi bakambi ba biyamba, Monseigneur Marcel Utembi ya CENCO asengi bango kotika pembeni bato babale baboyami mpe koluka kati na bato basusu mpo na kimia. Magistrat moko atiami bo motambwisi ya CENI na Burkina Faso na boyokani mpe na bondimami ya president Roch Marc Kabore na opposition mpe baye bazali na bokonzi. Opposition eboyaki yambo mikolo zomi mileki nkombo ya Bonaventure Ouedraogo apamelami na kozala pene na mokonzi ya mboka. CPI etiki kolandela Simone Gbagbo, molongani ya kala ya Laurent Gbagbo, mokonzi ya kala ya Cote d'Ivoire, mpo na matata malandaki maponami na 2010 kino 2011. Simone Gbagbo akoki kosala sika mobembo na mboka nyonso alingi. Basali ba leta 4 million na Etats-Unis bakozwa bango banso mangwele ma COVID-19. Soki te, bakobanda kolata masque ntango inso mpe basengeli kosala test mbala mibale to misato mposo na mposo. Yango nde motindo president Joe Biden azwi mpo na komema bato mingi kozwa mangwele ntango variant Delta ezali kongala. Joe Biden asengi mpe na mampinga kotala ndenge ya kokomisa mangwele ma COVID-19 lotomo mpo na basoda banso.